Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo uzwami na mukili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo. Libota na yo pena libota na ngai. Emisyon ndinga mbote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya lundi le 7 novembre 2022 mbote na bandeko nyonso bozomi na Afrique na Amerika na Asie na Océanie pe na Europe papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Maloba na nzambe ngai na bino toko kabola papa mama ezali na mukanda ya Acte des Apôtres 12 toko banda na premier verset toko sukisa na 11. Tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Na tango yango mokonzi Herode akanga kindambo ya bandimi ya lingomba puna kunyoko la bango. Aboma kikutu Jaki ndeko mobali ya Yohani na mopanga. Tango amona kiete likambo yango ezalaki kosepelisa Bayuda akanga kipepetelo na tango ya feti ya mapa ezanga levire. Sima na ye kukanga petelo, atiaki ye kati na boloko, pe aponaki masanga minei ya basoda poete bakengela ye. Lisanga moko ezalaki na basoda minei. Herodi azalaki na makanisi ya kusambisa ye na miso ya bato sima na feti ya Pasika. Petelo azalaki kati na boloko kasi lingomba ezalaki kobondela nzambe na molende pona ye. Na butu ya mokolo oyo Herodi alingaki kosambisa ye, Petelo alalaki pongi na katikati ya basoda mibale. Akangama na minyololo mibale pe bakengeli bazalaki kubatela ekuke ya boloko. Mbala moko angelu ya nkolo abimaki na mpwasa pe pole engengaki kati na boloko. Angelu aningisaki Petelo na mupanzi pona kolamusa ye, alobaki na ye, telema noki pe minyololo ekweyaki lungwa na maboko ya Petelo. Angelu alobaki na ye, lata elamba na yo, mukaba na yo pe basandali na yo. Petelo asalaki bongo, Angelu alobaki na ye lisusu, lata nzambala na yo pe landa ngai. Petelo alandaki Angelu kino na libanda ya boloko kasi ayebaki te ete makambo oyo Angelu azalaki kosala ezalaki penza ya solo. Akanisa ki azwi emoniseli. Baleka ki bakengeli ya liboso pe ya mibale pe bakoma ki na ekuke ya mabende oyo epesa kanzela ya kokota na engumba. Ekuke efungoma ki yango moko liboso na bango, bongo babima ki pe batambola ki na balabala moko. Pembala moko Angelu atika ki Petelo. Tango mayele na ye ya bomoto ezonga ki Petelo amilobela ki, na sosoli sikoyo ezali penza ya solo. Nkolo atinda ki Angelu na ye pe akangolingai na maboko ya Herodi pe na makambo nyoso oyo Bayuda balinga ki kosala ngai. Papa mama maloba na nzambe ekomeli ngai.
na kanisi ngai na yo touti kolanda makambo oyo touti kotanga ngai na bino papa mama. Ndeko na ngai, ngai na yebite ozwami wapi na tango oyo. Tango mosusu yo pe bakanga ki yo injustement ozali na boloko. Tango mosusu ndeko na yo bakanga ki ye injustement azali na boloko. Tango mosusu papa mama bazali konio kola yo. Tango mosusu batu ya mayele mabe bandoki banguna bakanga yo na monde spirituel. Ndeko na ngai lelo oyo na kombo na Yesu Masiya ozali kokangolama. Po ete nzambe na biso azali nzambe na nguya atikaka moyenge benete. Papa mama yo moko oyoki papa mama na tango wana mokonzi Erodi akangaki ndambo ya bandimi ya lingomba mpona koniokola bango. Papa mama na tango ya kala ezalaki pasi. Bayoka yo ozali koteya, ozali kotatola kombo na Yesu Masiya ezalaki probleme papa mama. Ozali kosakola maloba na nzambe ezalaki probleme. Basali ebele ya nzambe baniokoma mingi bakangaki bango basusu baboma bango. Ndeko na ngai ezali pasi. Kasi nzambe atikaka moyenge benite. Yo oyo nzambe apona pona koteya maloba na ye pona kosalela ye papa mama koba. Na ebi ete nzela na yo ekozala facilite bitumba makambu ya ndenge na ya ndenge kasi suka suka nzambe akolongisa yo. Papa mama na tango wana kutu baboma kikutu Jacques ndeko mobali ya Yohani na mupanga. Tango ndeko nangai amona kiete likambo yango ezalaki kosepelisa Bayuda akanga kipete londe konangai na tango ya feti ya mapa ezanga leviri. Nde konangai Erodi abandaki kusakana te papa mama. Kasi nde konangai sima na ye kukanga petelo atia kie kati na boloko. Aponaki masanga minei ya basoda po ete ba kengela ye papa mama. Talaka kayo zana boloko kasi bache partu basoda ba kengela yo esika ya kubima ezalite. Kasi nde konangai yo mwana na nzambe tango obonde la kanzambe na yo ya solo nzamba kotika yote. Lisanga moko ezalaki na basoda minei Erodi azalaki na makanisi ya kosambisa ye na miso ya bato sima na feti ya pasika papa mama paske susi ezalaki asambwisa petelo na miso na bato asambisa ye bongo asambwisa ye penda kosambwisa ndenge ezalaka ko maltrete mutu. Kasi nzambe azalika kanzambe makanisi ya mutu papa mama ezali ya nzambe te. Petelo azalaki kati na boloko kasi lingomba ezalaki kobondela nzambe na molende po na ye. Papa mama tango mosusu pe ndeko na yo azali na boloko bino pe bozali libanda bobondelaka po na ndeko wana papa mama po ete nzambe akangola ye. Na butu ya makolo oyo Erodi alingaki kosambisa ye petelo alalaki pongi papa mama na katikati ya basoda mibale. Akangama na miniololo mibale papa mama talaka suba kangi yo basinga ndenge ezalaka ndeko na ngai pe bakengeli bazalaki kobatela ekuke ya boloko papa mama okobimela wapi. Mbala moko angelo ya nkolo papa mama abimaki na mpwasa pe pole engenga kikati na boloko angelo aningisa kipetelo na mupanzi mpona kolamusa ye. Alobaki na ye telema noki miniololo ekweyaki papa mama longwa na maboko ya petelo. Tala bikamusi ya nzambe papa mama yo pe soki bakanga yo papa mama na basinga na kombo na Yesu Masiya basinga wana ekatama. Papa mama angelo alobaki na ye lata elamba na yo mokaba na yo pe basandali na yo. Petelo asalaki bongo angelo alobaki na ye lisusu lata nzambala na yo pe landangai. Petelo ndeko na ngai alandaki angelo kino na libanda ya boloko kasi ayebaki te ete makambo oyo angelo azalaki kosala ezali penza ya solo. Akanisaki papa mama azwi emoniseli nzoka nde nzambe atindaki angelo po aya ko delivrer yena yango papa mama na tongo ya lelo oyo tika ete nkolo Yesu Masiya atinda mwanze aya ko delivrer yo na ba probleme nyonso oyo ezali kotungisa bomoi na yo bapesa pe solution na libota na yo papa mama. Balekaki bakengeli ya liboso pe ya mibale pe bakomaki na ekuke ya bibende papa mama oyo epesaka nzela ya kokota na engumba. Ekuke efungwamaki yango moko liboso na bango papa mama.
Molimo Mosantu azali na nguya ya kubuka basheni ya kubuka ba porte papa mama. Soki azali kokimisa yo na likambo songolo azali ko délivrer papa mama okokoma invisible. Poete ozali kotambola na kolo Yesu Masia. Ata kutu banguna na yo batelemi wana bakomona yo tepe bakosutuka ozali deja kuna ndenge nini mutu wana akomi kuna na nkembo. Nde konangai Molimo Mosantu azali kosala. Asala na libota na yo asala pe na bomoi na yo bisika nyoso oye kangama papa mama efungoma na kombo na Yesu Masia. Nde konangai bongo babima kipe batambola ki na balabala moko pembala moko angelo atika kipetelo tango mayele na ye ya bomoto papa mama ezunga kipetelo amilobela ki ah na sosoli sikoyo ezali penza ya solo nkolo atinda ki angelo na ye pe akango lingai na maboko ya Herodi pe na makambo nyoso oyo bayuda balingaki kosala ngai ndeko na ngai nzambe akangola yo bisika nyoso yo ozali meme kutu baini na yo bachelo ba barrage ndeko na ngai ba barriere ndenge na ndenge ndeko na ngai naza koloba na yo nzamba zali kokangola yo kobanga tena makambo nyoso oyo olingaki kosala peut-être ba projet ya ane passé esimba kite nazali koloba na yo soko ndimeli kolo Yesu Masia ezali kokokisama ndeko na ngai quelque soit ba barriere oyo bacheli yo quelque soit mimiololo oyo bakangi yo na monde invisible bakanga libota na bino na kombo na Yesu Masia nzambe akango la bino papa mama oyo oyo bazali koniokola na yebite ozomi esikani na Afrika na Amerika na zina Oseani papa mama na Europe nazali ko yebisa yo na tongo ya lelo oyo tango maloba oyo komeli yo nzambe azali kokangola yo na bapasi na yo nyonso nzamba kutinda mwanze akoya kosunga yo papa mama okotatola nzambe oyo kobanga eloko moko te tango mosusu ozali koluka voyage tango mosusu ozali na visa na maboko ozali koyebate okobimela ndenge nini esika wana esengeli oleka barriere etondani wana kontrole ezali makasi kasi ndeko na ngai nzamba azali kotinda mwanze azali koya kodelivre yo kobanga te ndeko na ngai yo oyo ozali koluka mabota musala ozali koluka eloko esongolo oyo ezali kotungisa bomoi na yo tika ete nzambe akokisango na bomoi na yo papa mama longola basusi longola kanda longola mawa pangusa pinzoli kolo Yesu Masia azali na bomoi sekele ezali kaka papa mama tambola elongo na nzambe oyo okosala makambo ya minene pe akoniata baini na yo tika ete nzambe apambola yo apambola pengana oyo toyoki akangola yo na makambo nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo na libota na yo Emission ndingambo te en o ya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzamba kolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mususu bye bye.